Agence 16, la vidéo, vas-y, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, Agence 16, j'étais à Mila, Bazako, Katesa, Popola, toujours imité mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. 16 mm. On a regolo baté. Donc tant on a vu on a mis na 01 na mona lokola kake na limite na yebi c'est un selozolo ya na yebi to na ngwa rimer ba confirmer na besa ba rimer minene ne ba web c'est que pancréas n'est pas touché. La maladie on a essuyé combien de temps, ça lui combien de temps? Ah bon, dira pancréas n'est pas touché na ko yebati mais ko linga malade et soyez pas bana ko sentir que nous autres bani ko kita malade on sale. En tout cas, depuis l'année passée, on a eu qui m'a na 4h, 7 non, na 7h, babenga na 7h, yako sutuka, téléphone est sonné na su téléphone, na rappeler numéro bengai, muta benga ko tu fan. Ba Blaise, toyo ki dadi akufi. Ezaki scandale na. Je crois mutu na pesi tant ezayo na okoka ko relater l'histoire te po, yebika. Dans tant obi petit na yebi o nde tondozala. Non, mais juste que à souffrir dans mon temps il y a des atiki bisomabe il y a des naébité ceux qui t'ont remplacé nana dernière fois au bozala kinayo ndeko balandia info 16 bomoni biso toza na famille ya Dadi Dikambala esika bomoni batu nyonso bazali ba artiste ebele bazoya bazolela pona lewa yandeko na biso Dadi Dikambala tapis rouge nsusu kitomina nzete ya Moïse ndenge yemoko ami bengaka Dadi Dikambala pona rappel na bino Dadi autaki ko tika biso depuis 0h ya lobby atika kibiso Dadi Dikambala oyo bomesanaki kolanda o asepelisa kibino oyo asekisa kibino nde tokomi boye bozomona tozobanda ba interview na ba artiste moko bomona batu ebele ambiance nyonso ndenge ezoleka tozola kisabino yango grâce à Enoch mutu azana sima ya kamera ya Dadi Dikambala tomina des champions du Cameroun toté business on a yé ko na regolo baté donc tant on a vu on a mis na 01 na mona lokola kake na limite na yebi c'est un selozolo ya na yebi to na ngwa rimer ba confirmer na besa ba rimer mais tant on a yé avant de confirmer que c'est un solo on a regolo baté et ça passe na motema après tout ko kanya donc la famille biologique na yé ainsi que ba piste de comédie des autres to yega ko partager ma wa ndenge nzambe ko ba na bato bazolela mais mystère ali ko mutaida ngweza nzambe na minitso bato bazoloba bato bakolela bato bakoseka bakala boye mais nzambe mutayebi lelo on a ko les acteurs sur la lobby je suis obligé ya ko y sur place donc top kabola mawana et ceux qui binoté ba journaliste ba chroniqueuse peut-être sango ko panza na musique te na bato ko bazo confirmer que c'est ça donc merci vraiment la bino merci na bato na éviter son merci. Bonjour ya Johnny. Bonjour. Ya Johnny tomonio vraiment mawa okoki ko expliquer biso nini yo zwi sango ya Dadi Dikambala o yazali moko kati na bino. Nazo on lobby na ba 23h. Ngai mutu mope d'abord apota benga ngai papa Pedro Nkosi tanga benga binanga o ozu nouvelle kuna Dadi akufinga o yo kya onene abinonga ba benga na mutu nanga mwasana na ngalema ngai papa Pedro mamuzo banga ya solo oye avana na Allemagne
Maman abinanga oui son a vérifié na bengi mwana ye. C'est vrai que Dadi a passé. Mais ce qui ko rappeler bato po bato babi ke yo tambola mingi na Dadi aza pena mutu oyo ya yo pena bozala ne trop. Nini oyo etungisi Dadi pe memie na liwa. Bon Dadi abango bela mingi za pe ba levir. Et puis il a fallu quand même abano kitsa poana ye. Pour complication de respiration pe zo za ane moi mingi. Yango na fallait kitsa pe ba poana ye. Mais après ba levir ngana ko yebisa ngabi ah Dadi marge ba levir ngo mozo traitement ezo silate mais tala na ndenge nzoto no kiti makasi e ko tara problème mo malade ya katite abi ah neti nini ngabi non mon mutu na vie to mona kalibana me katite to yebite cause na problème insuffisance rénale cause na problème pancréas cause na problème ba foie et ba poumon ne na loba kaka après ngabi faut ces examens mo approfondir à l'hôpital minene tant on peut agréer à l'hôpital minene ne ba webse que pancréas n'est pas touché. La maladie, on a essuyé combien de temps? Ça lui combien de temps? Ah bon, durant pancréas n'est pas touché na koye bati. Mais ko linga malade, et soyez pas bana ko sentir que nous autres bani ko kita malade on sale. En tout cas depuis l'année passée, vous en temps souper avant les vacances l'année passée bana classe. Déjà ça déjà ko sentir ba bien té. Mais ça ko forcer na retourner. Voilà, sikoyo awa akei eza pasi sali bisonyo so pasi oza moko ya NTPC bo s'organiser ndenge nini ou bien programme ezali ndenge nini à peine même ya kufaki lobi lelo ezali ko sango ezo panzana après président pe masuma za déjà informé d'un moment à l'autre on s'ala communiquer ba membre de l'association ba kokutana pona koyeba mais dans un premier temps ils ont la famille on doit s'organiser, se réunir. Après, l'association va y la famille, bolobi nini, bosali ndenge nini. Après, la famille va tout donner à ma famille. Bon, pour nous, kabwana na yo ya Johnny, Dadi di Kambala atiki bana boni. Bon, Dadi di Kambala azana bana. Azaki na mwasi ne Giselle, babota bana, azaki na mwasi na Eni puis babota ki bana. Mais azana bana. Merci beaucoup ya Johnny Ntsakala. Voilà, tozana moko pe ya ba oyo bavanda kina Dadi di Kambala Blaise Lukano bozomona ye mbote Blaise mbote 16 mm. Blaise Lukano likambo oyo sango oyo ya pasi pe ya mawa ya liwa ya Dadi di Kambala moko oyo ojuana ye osala na ye makambo ebele bo vivra pe en bon terme et ça liyo ndenge ni. Ah, c'est donc c'est un peu les à moi passé qu'on a koloba Dadi bah les à moi passé papa ngana yoki makambo na 4h 7 non na 7h babenga na 7h ya ko sutuka téléphone sonné na téléphone na rappeler numéro bengai muta benga ko tu fan ba Blaise ah toyoki Dadi akufi ezaki scandale na koti na douche na boki mai mangu de nazoya ne nazoya ko confirmation que Dadi akufaki lobby déjà na 23h. Est-ce que na maladie na ye oyeba kitango azobela ou bien oza donc message comme le quoi brisque akufi? Non na yeba ki Dadi azobela. Na yeba ki Dadi azobela na yeba ki fallait ala opérer na yeba ki ba makambo nyonso wana. Mais ya koyeba ki déjà ba opéra ki déjà mamakamoussou ndé naza ko apprendre sikoyo donc étonnement net oyo zo ko apprendre nini c'est qui déjà les gars une intervention intervention chirurgicale donc éternité et simité yango moto memie na liwa message na yo ya suka pona journal lelo ekozala nini na ba fan oyo ba message ko soutenir bino pe ba o ba Holanda bino bon ba fan na biso bo continuer ko soutenir biso toujours. C'est long on a senga kangwana parce que bango kamba ko soutenir biso to na batute oyo bon na ebité soki baza mais ngana ebiki ba na bango te. Merci beaucoup na Blaise Lukano. Toza toujours na famille ya Dadi di Kambala artiste na bino oyo bomesana kine mingi oyo bolinga ki mingi tapis rouge bio toza na bir petit na ye donc ngana zo benga bir petit na ye ya motema po bavandane ensemble à la personne de Sony Mbote Sony. Mbote ndeko tonton. Mes condoléances.
Merci frère, merci. Soni yo ozalaki na vie na yo tango makambo nyonso ezosalema. Est-ce que okoki korelate biso to kosolana biso to koyebisa ba internet na biso ezalaki ndenge nini makambo epase nini nini l'équipe lelo to koma na sango ya liwa ya dadi? 16 je crois mutu na pesi tant eza yo na koka ko relater lisolo te po yebi kaka donc tant obi pe petit na yebi o nde tondozala na koka te mais juste que vie à souffrir na moi tant muke kaka via souffrir vraiment à souffrir na miso batu ezali que via aza mutu ya alingaka moi ambiance alingaka moi bisanga alingaka moi gaieté place azali moi joie zala on est manifester toujours nzamba sunga ikaza bien ça comprend mais on est souffrir tara mutema on est souffrir déjà estomac et ça ba pota tout ça mais je crois que toko yoza mutu nanga to lukato to vanda ata avant des bima ou soit après des to so la maram tout e bande mamozaki to ça pour l'instant donc un petit moment je pense beaucoup donc on pense à mambo belé. Fidèle internaute pour comprendre que azali na choc to kozona biso temps ya kosolana ye ezali choc momoni likambo ekweli biso nyonso tozo continuer malembe ko sala interview na biso. Merci. Opération et simbaki nango ya après ya dadia ekotika biso nzambende mopesi pema nzambende mobotoli donc tozaka na passe ya ko perdre parce que espoir à vie ya dadi à vivre ezalaki espoir vraiment ezalaki to baki a obika surtout un malade c'est monanaki solution puis un malade ezalaki bando za ba médecin ba ya ba bengse écoute ba médecin ba utaki misika libanda mboka po ba ya ko traiter ya dadi donc espoir ezalaki ya dadi qui biso brusquement ça fait vraiment mal comment on est abandé ko souffrir na maladie mais après elle a besoin de soins et traitements mon l'équipe examen nyon sur basali maladie monani tozo ki kimia na motema tozo ki kimia dadi brisque biso kotika biso vraiment ko perdre de muloko ya dadi donc non ya dadi atiki biso mabe ya dadi na ebité ceux qui te remplacer nana dernière fois au bozala ki na yo c'est rappelé zala ki quand ezaki pendant tournage ou bomona ki na balie mfo ba rendez-vous non ezaki pendant tournage te tout le monde est na balie na biso ba rendez-vous wana zaki bonne santé azaki na maladie mais na moi courage tout le monde na décembre to zaki na ye depuis janvier to zaki na dadi azaki ne ka état malade mais bon c'est ka espoir ezaka ya vivre ye mo peut kuta comme d'un espoir parce que ben déjà qui malade mon ani traitement de bando yebise et les cas bien il m'a pas dit azaki ce courage par rapport à vendre bande non kubanga après rekomona na zu courage ya dadi ko courage espoir yemoko ya yo mo yebiso ki ntoto za maladie ezomona na te inde sala rapace et monani et puis ça qui biso nyonso courage to espérer qui et puis te bi ka côté des hôpital te bi kenya ce ko le ka bien mais nzambe o apesa rapema o abotola ka a permettre kozo ya molimo ya dadi et puis manakimia mais tout ce n'a pas na motema trobo ça n'est jamais malgré pas ce tout ce qu'elle n'a. OK, courage belé biso pe toza wana to assister bino na ba période du tout ya moment tout matin evoleka. Merci beaucoup, merci. nga na ebité mutu pa yebi azate mutu yebi azate liwa to tanga ngote to comprendre ngo pété eza mukano nzambe yo yebi ngo nga na yebi ngo bato bazotala biso ba yebi ngo négligence ya nini négligence ya basoin on doit éviter parmi ba hôpitaux oyo eza na mboka na biso hôpital oyo ba traité ba salivé nini opération eza ba meilleur hôpital ya mboka na biso donc je crois bandeko ba yebi ngalema hôpital ngalema ba yebi ngo bien mais soki na poto pe bato bakufaka mais tu vois que il y a une différence entre moi ba traitement na biso awa na ya poto ndenge ezalaka et babilo mususu awa basala yango plus vite ça ko contrôler makambo mususu mais kuna balandelaka pena 1 à 1 et voilà ce qui fait la différence entre biso na Europe yango wana mais
na ntango liwe ekomi koloba keo il fallait qu'il y ait des poteaux, il fallait ça la soki nini. Il fallait na minute ils ont son importance vers ça qui. En tout cas, la souvenir ni marqué tika ina ngolo lo dadi kambala ne filme so okanisé le moment bolobia ya dadi souvenir ni. Makambo belé. Dadi di kambala ki mutu ya créativité donc on a devoir mamuda belé. Donc na ba filmer nanga, na filmer na yemo ko abengisanga pe. Donc on a ba souvenir et belé. Les loyo mutu tout comédien tout, ana ba cri na ye. Comprendre et puis il y a pas comme là on chouchou de tout le monde même na ba fan naé na biso ba comédien peu ba misous toi ba fan naé donc il est là effort pour na créativité na yo. Merci beaucoup président. Bengi Mbalamoko Vincent, leki propre ya Dadi di Kambala bisinga frère nana na nini na morta ya Ngalema Dadi di Kambala auti kotika biso vraiment na lalité na auto zo moi ponga mukie na ba 5 heures mukie ne kola mukana mbala na sukoli na yebo talaka kozala na VO ya Kasavubu VO biso to landi lokolo na ngolo bapeka abilité tout ezaka mabongisa nzambe parce que biso tokoloba o tokoloba tokosala nyonso tokosala tokokanga bandoki tokokanga mais nzambe kanda yebi vraie cause ya liwa ya notre grand frère monsieur Bio mwana maternelle échouara te tapis rouge subintomina tout wana atiki biso to atiki biso avant vraiment trop parce que nous on a besoin d'aller atiki vraiment biso avant tout. OK, to eloko zo comme ça biso eza constat au sali to mona ratango artiste comédien azobela za ba problème sur eux parce que ngana auti ko ça l'émission avant papa Dadi akufa azaki vraiment rejeté toloba azaki rejeté mutu ayaki vraiment na c'est quoi part ça il na monaki na fait na biso masamba azaki mais azaki vraiment rejeté mais boyaka trop soki mutu akufi bo monani pourquoi biso zalaki biso socio bo moko pe toaki ko tala Dadi di Kambala sauf que tolinga caméra ti ezaki eza parmi ba devise na biso ya socio bo moko to yaki o bible biso ki gauche pe si droite e baté to boyaki na biso ko lakisa na batu ke to yaki ko tala Dadi di Kambala to sala ki azaki rejeté ti aki rejeté ti ezaki nzambe ne mutu tant na ekoki parce que eza le roi biso bata mutu na mutu aza na arena e jour il y avait Dadi ekoki atiki biso. Voilà. Tout aura précision pour nous nous ezebele. Dadi ki Kambala aza vient na nzolo ba kufi la nini? Abelaki. Maladie. Vraiment vrai maladie na ye na zano na information nango clété. Biso pe to na yo ka pancréas nini boy mais vrai vraiment maladie na ye na zana précision. Te son na lobby maladie telle c'est que na conseil. Merci. Le kufaki ya belalité to ki ma kufi. Oui mais il y a autre chose que Dadi to ebi vraiment mané ko bela
effort nini vous les comédiens avant de intervenir dans le moro non comédien vous savez qui de sorte que vous gérer cette situation pour sauver âme bien fort on sauvera âme et ensemble j'aime ta décidera quand est-ce que à Koki Kozoyo que soit ta ligne Kotikayo voilà nous on a fait l'essentiel la moitié de Zaïna dans les associations moment quand on a qui visite l'association Belé Randa qui fait visite to pesa ko to ko pesa to sala makele na média o to ko sa na bateau bazana moyen ko le biso ba ya ko soutenir mutazaki obela ba soutenir ki pe basala ki ba o pe ba za ko zela na ne ko ma plus pur de peur que on se bagaza ils lokale lote bon le mal est arrivé donc on peut rien c'est ça la réalité les journalistes ont tout le monde voilà binonyo so bouti kolanda wana tozalaki na résidence ya Dadi Dikambala bomoni ndenge mawa vraiment ezali makasi po mutu moko te asatandaki na liwa ya Dadi Dikambala yango tosengi kaka na bino bana poto bomesana ko soutenir artiste comédien Dadi yeyo atiki biso tozali na Chiko Pululu siko Dadi mutu akeyi mais bo lembate bo soutenir biso bo soutenir artiste comédien jour oyo kore kobima eyebani nanu te tozozela ndenge ba vie masasi ba vie masumu ebele ba rovanda ba réfléchir na famille ensemble la date oyo pe jour oyo corps ya Dadi Dikambala ekobima en tout cas to remercier bino mais bolemba kolanda info ceste bo continuer ko s'abonner événement ya Dadi Dikambala to kolandela ngo malembe ti nasuka boutika la malamu ciao la vidéo vas-y notre dimension les Congolais voici votre agence avec ingénieur Tonton Mwinga 7 mm papa na Kevin agence 16 j'étais à Mila Bazako Katesa Kokola toujours imité mais jamais égal 16 mm 16 mm 16 mm 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide.